Certain Marina abimaka na papa mo boye na age nde mokolo boye aza oncle eh. atiela boye oh, naoloba boye mama mingi mingi kandakanda eh, mama na sans frontière mingi mingi kandakanda toko ata sans frontière wana eh. Papa naza lokola Abraham ye soki azobima lokola nani oyo mwa mosala ya Sara wana na ye mpe bafingaka sila alobi ke hmm. histoire ya Bellevue oyebi yango te bamanka pasteur de la foi respect. Ah oui lelo na ville province ya kinshasa solution eye mpo na mituka na bino tunanga nini mwana mama établissement force de dieu Fordi ya Big Boss Pichu Mondonga la force tranquille bayeli bino solution mpo na bamituka na bino oyo emwangana eza na matutu établissement Fordi atieli bino debosselage peinture mpe fibre awa soki otiki mutuka na yo kende kolala pongi ya babebe mpo ekozonga elengi na ndenge akosakana te se pelas na se pelas awa na etablissement fordi baza na rapidité na ndenge akosakana te ni le par ailleurs kote mécanique mpe électricité basalaka marke nyonso ya mituka ata motuka na yo ezwi pani ya ndenge na ndenge osundula etablissement fordi bakobeta yango dada otuni nga etablissement force de dieu ezwami wapi hey, eh, ozalaka na kisasa te yoka bien ezwami na avenue farage numero 61 direction shamba mpe gambela na commune ya kasavubu oza mobimba etablissement fordi yo nde papa na bango na domaine ya debosselage peinture mpe fibre tala etablissement fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa etablissement force de dieu kidakadaka nayebiso gu keyo Bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné na biso. Ba nyonso ba mesana kolanda biso on dirait que de Bolokoko officiel. Merci na bino, merci na ko s'abonner, merci na ko liker, merci na ko commenter, merci mingi na ko partager ndenge bomesana ko partager ba émission na biso. En tout cas que le bon Dieu vous bénisse. Nzambe alola apambola bino tout oyo boza branché na minute oyo. Un grand merci encore une fois de plus na kolo Nzambe oyo asali ke ngai na bino tokuti na mokolo ya lelo. Merci ya le bon Mbuta Mofinuku ya Europe, bisous à toi et merci encore une fois de plus à Sam Coucou le nécessaire motema miyeme coucou et un grand merci euh, na Brigitte Mavinga, la maman de Magali, David, Gédéon, na kati ya Suède. Merci encore une fois de plus na oyo babengi bongo euh, Hervé Mikaï, l'homme à battre, l'ingénieur euh, depuis quelque part. Merci à toi. Merci encore une fois de plus à Boni tous mes Belges noirs. Euh, merci à l'honorable Francis Bandou Bola Motema Madiva. Et merci encore à toute la famille Bolokoko. Je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement. Partagez et likez. Voilà. Je suis encore avec Miss Lolo. C'est avec Miss Lolo, on va analyser, on va parler de tout, sauf de rien. Non, non, likambo. Cher ami, naza clair. Nga na bondela mutu te. Parce que le travail que tosalaka, personne nous paye. Mutu afuta biso azalaka te. Tosalaka yango na ba volonté na biso. Toutaka bandako na biso, futi ba transport na yo, tamboli. mpo osala mosala moko boye mpo bato basepela et à la fin eya na groupe ya bato je sais pas si vous êtes des infiltrés commenter ke botika mpe nanu te sila yango mpe apema te ere bango bazoya kofinga sila bokendaka mpe kopekisa bango ke botika nde kofinga sila bopekisaka bato te ere moni ya bakuka ya koloba bando opekisa bakuka s'il vous plaît soki omoni oza na eloko ya kokommente te longola misapi na yo s'il vous plaît sinon nako désactiver ba commentaire wana bozanga moyen na façon ya kokommente parce que trop c'est trop ça fait de trop. Botika biso tosala mosala comme il faut. Soki basongisongi bazobima, baza kobima, c'est pas dire que nous, nous sommes là pour séparer Sila na baza mpe banani yango te. Moto oyo tomoni balobaka, soki omoni ndoki, belela. Oyo tomoni ke aza mabe pa Sila, tobeleli ka moto aza mabe. Donc laissez-nous tranquille, s'il vous plaît. J'espère que toyokani. Totia ba j'aime, s'il vous plaît. Voilà, je suis avec Miss Lolo Washima Tondo derrière la caméra. Fungola bato bamonelanga Miss Lolo, Lolo de la presse. Bonjour et bienvenue. Bonjour Dorcas Bolokoko, merci beaucoup. Bonjour à tout le monde. Oyo balanda biso na Bolokoko officiel. Abonné nyonso ya Bolokoko officiel, nalinga bino makasi. Naoyebake bato baokoma te, baza bato na biso te. Mais oui, ce sont des infiltrés. Parce que bato batalaka nga mpenza po nde naza boye, à part kolobela film asila, soki actualité mo ekoti, toloba. Toloba te. Mais biso tolobela, c'est trop tard. Avant nano tobanda nano émission nyonso tu, tobanda nano tolobeli nano c'est trop tard. Tolobeli titre ya film oyo osila asalaka, tosali baéloge ya film na biso. Après nsima toye na actualité. Tokoki banda ovanda kaka te, lelo toye tolobeli c'est trop tard, lobi. Non, non, il faut tomélanger. Po bango bafutelaka cameraman. Baactualité eza ebele na toile. Neti boye, princesse aza na danger. Andeko na biso. Tobela te, princesse na danger, toloba te. Bandeko na nga, pardon, nga déjà nabengai Dorcas, na lembai na nga kutu. Je suis fatiguée parce que nyonso naosala, même nasali émission, bande bande ti suka, nalobi bien, eza kaka bainsulte. Nga naza wana kaka te mpo bino bofinga nga. Nayebi bilongi na bino te, mais bino boyebi nga. Mpo bato bino bofinga nga, bofinga nga na soni. Eya na bato mosusu nano amona nga te, ma bandi ofinga nga nde nazala elongi mabe, nde naza koko, nde naza mokolo asila. Même naza mokolo asila, ezo regarde bino en quoi? Voilà. Parce que nga na mokolo asila. Est ce que nga si na yawa nalobi ke nga na mwana mokie? Naloba yango maintes fois ke na mokolo. Napesa nao bato bambote po nsima na ya oloba su na bato baoyo ofinga nga. Napesi nao mbote ebele na mama Zozo na Inde, na mama chéri. Napi yo mbote ebele, mbote ebele na mama Garde na Kidinda, napesi yo mbote ebele. Mbote na président Yoshua, le président de tous les Abakouk. Mbote na mama Kati Kanika, mbote na mama Elisabeth Monje Mbengai na Swede, papa Alain Akwete Amundala na Swede toujours, napesi yo bambote ebele. Aya babi tonton bio, tonton frais, napesi yo bambote. Ya Hortense Diaswama, babi na staff Mbuta Lombi, eza wana na Paris, wana na Château Rouge, na rue Marcadet 17. Bomona ya Hortense aza wana. En tout cas aosala baservice, eza vraiment très bien. Ye aza wana na service d'accueil, aza wana mpona koyamba motutu. Et puis nayeseka bato, soki oleki, obeti mwa tour na Paris, oleki na staff ya Mbuta Lombi, place nini okokende vraiment kose référé na bato ya mayele, place ya référence quoi. Bato tout oyo ya Paris ya solo ya bien balekana kuna. Donc napesi ya place mbote ebele. Mama Lombi na Exotique, mama Lombi Anastasie, napesi yo mbote, mbote ebele na mama Afi Mayemba. Babi le 12, babi déjà lobi, c'est son anniversaire. Elle s'appelle qui? Elle s'appelle Afia Mayemba, hein, Duel. Eh, mama, ma maman chérie, nalingako makasi. Mama Elimbizi, hymne national ya biso moko. Mama Céline Makutima, bambote na yo. Mama Yvette Pemba, bambote na yo. Mavero Mbi ya motema kulutu porto, napesi yo bambote. Mon vieux Cloclo Manzambi de Bundes, napesi yo mbote ebele. Papa Alain la vie na Paris, napi yo bambote. Donc mbote na bato tout oyo bolingaka nga. Vraiment bino bato bokomantaka bien mpo na nga, nalingaka bino makasi. Soki neti problème moko eza ya kosala nga remarque, numéro ezalaka affiché wana. Obengi ata Dorcas, osali Dorcas remarque ke Miss Lolo aosala boye mpo na nini, alobai place, alobai mabe, aluka bongisa. Na mutu nazala parfaite te. Eza bato ebele babengaka nga mpenza, balobelaka nga: "Miss, place okendaki mabe boye na boye." Nga nazala na nga motu, yaya. Eza teke na robot ayokaka te. Robot nde moto ayokaka te, nga nayokaka, hein? Du fait ke bootuka nga boye, esalanga bien te. Mbote ebele na Lebo Mbuta Mofiliku ya Europe, Lebo Mbuta mobali ya nzela minu, garçon ya pembe, napesi yo mbote. Ingénieur Mbika Iloma Batre, papa, nayebi toye nao te. Papa, nazali kaka na besoin 100 $. Papa na nga, papa na ngai aye déjà. Napesi mobali ya bata Madiva, babi Madiva, mobali ya bata Madiva, papa honorable Francis Badumbola, napesi yo mbote ebele. Boni tube molatisi belge noir, napesi yo bambote ebele. Docteur Mole Patient, docteur Mole Patient, napesi yo bambote. Merci beaucoup, Dorcas Boloko. Merci beaucoup, Miss Lolo. Merci à Christian Gouma, le déclarant na kati ya Ah, papa Christian. Merci beaucoup. Le grand déclarant. Excusez, merci encore na baye nyonso balingaka biso. En tout cas, makambo ebandi, tobanda makambo. Boni santé? Santé ya bien, tellement makambo eleki ebele, ezosala nde santé mpasi. Nini? Baproblème eleki ebele na réseaux sociaux. Samedi oyo tozalaki mpenza gâté, samedi oyo bagâté. Vraiment. Basa bagatele nga, pardon. Ozali gâté na baactualité. Okoti koto, oyoki actualité, okoti koto, ozwi actualité, okoti koto, ozwi matière. Vraiment. Et puis matière yango ezosanga bien. Ya babio bio. Ya bio, ya frais. Taka mokombala aza Kinshasa. Eyindi. Eyindi. Merci beaucoup, Miss Lolo. Otala, c'est trop tard. Tokomi na 8. C'est trop tard. Donc, en tout cas, mama, mama Makambo, Nzambe asungi ye. Nzambe asungi ye, bana bake poto à travers Linda Coach. Nzambe apamboli su mama Makambo, bango mpe baokende. Taka mama déclare bi tokomolia ngombe, toyebi mpe prix ya soso. Liboso bayebaki yango te. Sikoyo na côté ya sœur na biso Sila Bisalu, franchement, atiaki mosapi bisika batiaka te. Ozwi bacamarade wana kimokolo, lelo bayebi so baa bacamarade no. Bacamarade ya kimokolo, bacamarade oyo bakopesa mpe kindoki. Et puis bazalaki mpe kolinga ye te, parce que so otali baépisode euti koleka, bazalaki so atemi, baotonga. Batongi, et puis balobaki bazwa bobo, bapesa ye Michou. Na félicité na Osila Bisalu Pomba Scène, l'impératrice Sila l'Ivoirien, docteur Sisi, na deux trophées oyo ekotelaki le même jour, trophée Bravox na trophée Mongita Award. Yaya, tu mérites. Sila, nga nayebisaka o vérité, parce que oyo ebima na motema yango ezaka eutaka na motema, eza vrai. Sila, ozomérite batrophée wana parce que otravaille mingi, osali mosala oyo depuis bomwana, il faut efuta yo. Michou Mbembele, félicitations, le diamant du président. Ombo des Abakouk. Vraiment, félicitations. Parce que ndenge eza boye, bato bakoloba, mais biso tomona. Mais baba mérité te. Amérité te par rapport à nini? Oh, kojouer boye, Michel, bojouer te. Oyo azalaka epa Dina na bato fani yaka te po aye. Nayebi boye, omoni motu mosusu na vie, il faut alekaka na nsima motu mpo bato badécouvrir ye. Neti Michu ndenge aza wana, peut-être abandaki kosala na ye mosala bien, mais lokola mpe omoni mpe pasere na biso Dina aza mpe na baactrice neti basara basiala bajoa mpe baa babagarere. Napesi ye kutu mbote, peti na Sara à partir ya fo, nayebi te so asa zongi déjà. Donc babundaka mpe. Olie yo soko obandi na Sara, eso olie, nayebi o bien. Anniversaire, ma petite sœur, oyebi, tala. Olie. Nalie nanu te. Zela, nayebi selo moko nga so nalie na obombelo te po obetanga. Olie. Nazoyebi so vérité, omoni. Obandi basara mbote. Sara azali camarade ya mwana na ngai Nana. Nana banda mpe kojouer, aza naza natikaka neme nasignale kaka anniversaire na nga le 2 octobre. Ya Sara, mwa code esalanga bien, Orange Money mpe koma partout à partir ya place ozali. Tap tap Sila 10. Tap tap Sila 10, obwakeli ngai na Orange Money, nazwi mwa chwete mpo na feti. Mutu tu alingaka Miss Lolo, anniversaire na ngai eza le 2 octobre. En tout cas, basoutien na bino eza kaka bajoyeux anniversaire ya pamba te, bosouhaite kaka te, bosali kaka bavideo te, botina mo eloko na fete. Taka naumeli na mosala oyo te, nakomi koko na mosala oyo, bosepelisa mpe koko na bino. Sila mpe nini? Sila ndenge aza boye, nini ekoya déjà, code eya à partir ya États-Unis na Boston, Boston. Michou amérité te. Te, non, totika, ma chère. Michou amérité te mpo Michou ajoua ndeni. Michou joue bien, elle joue très bien. Elle joue très bien. Batrophée te po azalaka nominé te, po ani ka epasi. Nayebi so ke Dina na mpe aza na baactrice ebele. Ozo comprendre, tellement so omoni so boza ebele, batalent emonanaka mpenza te. Siko omoni ntango alongwe, aye boye, talent emonani, parce que bapesi ye rôle aincarne, bapesi ye rôle aojoue, aokende yango bien, azomérite trophée na ye. Bravo Michou Mbembele, bravo Sila Bisalu. Abenga Sila ka mama. Mama, ta fille t'aime beaucoup, maman. Grâce à toi, je suis ce que je suis aujourd'hui. Na ndenge mabe pe te, eya mpe na ndenge mabe te so abengisi la mama. Mon adoration epa Dina na ndosala yango te ndenge. Yaya, nayebi soki Dina na azalaki na baactrice. Nga nabika banda kosala yango te ndenge nini? Espace ezalaki te, babandaki kotikela epele espace te ya kojoue mpo bato bazalaki na wana. Nyonso barole fort boye mpe Dina na. Nayebi te, bon. Ye adi anopesi barole fort makasi. Bon, nayebi te so alobi na Sila ta fille t'aime beaucoup, eza mpe na ndenge mabe te. Akoloba mpe na Dina nakende ta fille t'aime beaucoup, eza na ndenge mabe te. Katala Michu nominé kaka kaka SB. Adina azalaka nominé, eza mpe biso te, eza nde Mongita wa Sila Bisalu deux trophée. Nayebisi yo, trophée Bravox so bato bayebaki te. Na trophée Mongita Awards, donc Mongita Award, ata bazalaki combien, ata so bato bakimaki te, Sila kaka moto alinga azwa. Yaya, pardon ko. Oyebi, heure moko bato mosusu basepela nde bakutanisa bango ke Sila ye, Sila ye, ayoyoka mwa goût. Na logique des choses mpenza boye te. Sila, Sila apesa bango ka devoir moko. Sila l'ivoirienne, bolongola yango. Balongola yango te. Ti lelo balongola te yango. Nde sikoyo esalaka grandeur ya Sila. Ya tala neti c'est trop tard. Inspiration modèle o so oboyi Sila, se koza na sorcellerie. D'accord, ok. Bato bakomata mabe na bandi naolobela c'est trop tard. Oyebima mabe mosu estressa motu, nakondi likolo ya bastress ya maloba na bino mabe. Ozosona na bato. Anniversaire kala mingi te, nayo kobima elongi mabe papa lokola deya nazala elongi mabe, meka mpe ebongisanga. Matoi mikuse. Wana stress te, oyebi ke na achange kolata po bande napesaki conseil jour wana, ese yebisa ye ati kolata bilamba batisi ya bakiti. Namoni asala émission na chemise, félicitation hein. Osala elamba na chemise, na chemise ana nde te, chemise wana eswaka neti na baperiode ya moi boye te. Wana bachemise balata yango na ta elanga, chemise wana eza kilo et puis eza mpe coton pur te, hein. Ah, yola biso kolata ndeni ko prince. En tout cas. Otiki bilamba bakiti, osali mwa bien, mais nayebi kozongela po jour wana ti Dorcas abengaka na appel video na mono ozali na bilamba bakiti. Nga avec na alataki veste. Ah, nga avec nete nga tokutanaki wapi? Te, omonaki na nzela. Te, tokutanaka na nzela, namoni na ngai afilmele oyo esimbi te. Kasi te, akimi, ayebaka yo biso tola ocapture nga. Oui, mais ngai na capture yo soki oyaki kala, ngai nasala ocapture d'écran. Merci beaucoup, Miss Lolo. Parlons un peu du princesse et une star oyo aza bongo ya danger, notre sœur. Vraiment. Tomonaki ye na poto, tout le monde asepelaki komona artiste na biso na kati ya poto, mais orke artiste na biso poto na ye po akende baproblème ebele boye, Miss Lolo. Non, le problème c'est quoi? Na vie yango toyeba kosala choix. Oyebi, ntango Nzambe apesaka Adam mwasi, Eve alembuma, Adam akizaki Nzambe. Ayebisi Nzambe: "C'est la femme que tu m'as donné." Sikoyo omoni, na vie toyokaka te ke so mobali aza na poto, naoloba mabe te, ya bo excuse, eza conseil naopesa. So mobali awuti poto, aza na yo, olingi ye mbala moko sans koluka koyeba. Fo koluka koyeba mutu. Omona, oluki oyeba mutu, oyeba aviva ndeni. Premièrement, mobali aya mabe, akosa mwasi ke abotaka bana mibale, ye na mama bana bakabwana. Ayebisi eke aza na ndako so na Juvisy. So baye akovanda kuna, bayeli nano na nzela ya pasi, nzela Egypte ya pasi makasi. Nzambe merci, parce que mwana na yo okomisi ye na poto. Mais tellement ke mobali aza sûr na ye te. Omo mobali ya princesse aza sûr na ye te. Tellement alingi mwasi ya kitoko, alingi likolo yango mwasi ya star, amonaka lokola mwasi okima ye. Nini yango ezolakisa ke mwasi okima yo? Déjà omoni eloko oyo, oyo moko ozokanisa nde esalamela yo. Babi ce qui sort de la bouche de l'homme, yango euta na abondance ya motema na biso. Sikoyo ntango ye azobimisa ke mwasi okimanga, na princesse okimanga, non, princesse okimanga, et puis akangi libandi. Pardon, Barcelone secteur ya makasi deux jours oyo nazwi mpenza live, nazwi en compte. Barcelone abi mobali ya princesse ala suki te, ala lox te, bakangi libandi lokwa lox. Oh. Non, princesse azaka mwasi afi wana. Oh. Kuna na poto ala mwasi lisusu. Ah. Mobali te, mais mwasi. Nyonso baidée ya mobali. Mpo nini? Il n'est pas sûr de lui. Aza sûr te ke est ce que nga mpenza nde mobali ya prince? Mpo nde ezalaka ti omituna: est ce que nga mpenza nde mwasi ya motuki ngani? Est ce que nga mpenza nde mobali ya princesse? Acomplexe. Yango moni akomosala baémission, koto aloba boye, koto aloba boye. Dorcas sikoyo na naloba ye pa marien, donc ti yo bande olala na princesse ana, donc okonte nango te, owana problème na mutu. Acontinue. Eh! Eza sentiment bango mibale te. Aboni boye ko na ndenge logique des choses, princesse akolinga mobali lokola marien? Po mobali kitoko. Namoni ye mobali kitoko, maa mito. Mito na nini? Aza mythomane. Boya ye ke bando oya baovanda baséjour ensemble nde bateki mobali na ye mito. Yaya, yoyebi mibali nde basala, bazala hypocrite te. Heure wana amela kisi mpo na nzela Egypte, bakisi fa ezala esilaki. Yango amoni banini oyo esalami. Nalobi na, nalobi na yo, papa wana ndenge aza boye, soki réellement azalaki na confiance ya mwasi na ye, alingaka akomisa princesse na niveau te. Nga nalandi ye epa Karine Mokonzi, ndenge azoloba ke princesse fa azongisele 11 000 $. Ya nini? Ya nini? Ndenge amemi ye. Ndenge amemi bomai nyonso to ekota na nzoto ya princesse. Ah? Oh, mama moni yango ya ninga ayebisa biso mai wana ekota na nzoto ya princesse, ala basala yango ndenge mai asukola. Eh, babimisa yango. Oh, bongo so aza maladi, yaya, tosala, tobeta lisolo. Eza conséquence ya mosinzo princesse abetaki Priska. Te, aza mobali ya Priska te. Nalandi ye balive nyonso te. Aza mobali ya Priska te. Na Kinshasa a marie, atiki 4 basi na zemi, 4 filles te. Azalaki mobali ya Priska te, aza pire vie ya Priska, mpo Priska mutu apesaka marie numéro ya Barcelone. A mobali ya Priska te. Atiki 4 filles na Kinshasa awa na bazemi. Est ce que aza mobali ya sérieux? Il n'est pas un homme sérieux, nalobi na yo. Yaya, mais soki lisolo ebetami neti bafille oyo atiki na Egypte wana, atiki 23 personnes na Egypte, alie bango bambongo na bango ba 5000, azwi na bapasseport na bango, ake nango. Otika bato na mboka mpaya sans passeport, mpo bavivre nde nini? Yebisanga, bavivre nini? Na ye endroit babenga yango kuni, babenga yango nini? Nini? Nabosani mo wana babenga yango. Foyer? Te, foyer te. Papier mo boye ezalaka so owuti neti pays étranger, oza na passeport te, papier wana bato bavoyage yango, bauta yango mpe mingi Afrique du Sud. Nabosani komba papier yango. Bato bayebi batia biso bacommentaire, mpo ngai nakenda bapays étranger te, ya bolimbisa. Tena lieu, merci beaucoup ya Japon. Kenda ti bazambie, ti baAfrique du Sud, tena lieu. Sikoyo ndenge baza wana, bayebi langue ya baégyptien te. Bato wana baovivre ndenge nini? Donc kasi yebi ya bo tonton aza motema mabe. Tonton oyo aza motema mabe. Oui, tokokondane princesse oyo akimi mobali, ma ofanda mobali ya boye ndeni? Mobali azolaka eke yo mokolo na obeta yo, olamukela na ambulance ya mosusu, na ambulance ya Kinshasa. Ozokana mwasi, okana te princesse. Si sikoyo nalobi te, est ce que oyoki princesse? Alobi non te. Ozokana mwasi ke okosimbisa ye mpo bambila au moment mwasi mikanda eza bien te, oloba ke na osimbisa mpe bambila barefule, oza mposa barefule mwana bato awa ovanda ya 5 ans na Kinshasa, avoyage te. Wana eza motema nini wana? Kaka ye moko wana ndoki ya Maria, mponga na obengo ndoki. Maria, oza place okende na nga te, tu es sorcier. Maria ndoki wana, prénom na ye ndoki Maria. Ye wana kaka ye moko wana abengi princesse: olimbisa ngai, kofuta so mbongo wana te. Ngai nde naza boye, naza nango, ezaka nionga noko noko oyo aloba eke amobala princesse. Niongo naza nango ezaka nionga noko 900 €. Oyo nyonso etikali wana kofuta te, kolanda maloba camarade na ngai alobaki te. Ofuta ngai na memi na poto, eya lokola récompense na yo. Mais lobi, kaka lobi, asali émission na Karine Mokonzi ke ndenge eza boye, mobali ya Naomi Barcelone aza na mokanda te. Ndenge eza wana, Naomi aza na zemi, mpo bapesa mobali mokanda nde eza wana. Soki efunda bango mpa mbila, est ce que aza motema malamu? 24 ans d'Europe, azala na mokanda te, osomona ngo? Ah, ma chère. Ezali miss, ezali lokuta. Bato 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 eza. Bon, nga nayebi te. Ezali wana, eza bato omoni bato bakendaka. Ah non, c'est pas rouge. Oui, aza alakisa passeport. Ah, ah ya ya. Mais bato bato bitsa poto. Oh, mais ye moko alobi yango na live, nga na bakiseli ye. Non. Soki otali live na asaki lobi, ye moko alobi yango. Parfait, même pas 6 mois à poto. Mama, Adi bato passeport rouge, kasi esala mikolo nini ezalaka? Laisse tomber, miss. Bato baseka okolo so bongo. Nabi boye, baseka nde. Ayebi ke biso tozala suivi mingi na baji. Nabi ye baseka ngai te, baseka motu ye moko alobaki. Eza nga te, kala orepete kama natali live na ye oyo asaki lobi. Ala perruque na ya mai ya mikuse boye, atie, aosa live place mibale, na TikTok na YouTube. Ozo comprendre? Naomi Barcelone abi marie ayoki zuwa mpona passeport rouge na ye. Wana eza maloba na ngai, nalobi te, nalobi maloba oyo alobi. Siko ntango marie azolobaka osimbisa rk na la police. Ye moto afutela rk mbongo mpaka epoto. Okay. Tala degré ya kindoki ya Marie. Marie, olia mutu te na théâtre, tokufi mingi. Olia mutu te. Yo ozala susu, yo koma analyste. Loba olia mutu te na bato ya théâtre. Olia mutu te na bato ya théâtre. Mais nde naza boye, nazongeli ya kotourne. Epa na ye. Natourne vendredi oyo. Ouais. Na tourne, mama naloba mpo balandela nga. Ah, ye mpe babengaki yo, nga mpe babenga nga ti. Onga mpe botie nga mpe. Ah, totie yo mpe. Ah, d'accord. To tourne vendredi oyo. Esalo bien. Eh, esanga bien makasi. Na kala. Na tourne na. Batindi nga ku dernièrement ni yo yo na vide la tali misa kala. Eh, on sentira eh. Yaka bi abi abi ya bimaka na deux tableaux. Nga mpe na bimaka na deux tableaux. Na tableau wana ka au de loin asala na nga wana nde epesanga makambo. Nakokoma na analyste, oyebela avant, oyebaki babengo si na na bango ya omikomisi lo analyste. Mapene so na orespire te. Mpe mana za yango nazwi ofele. Mbongo baninga baza na théâtre yo oza te. Ah, na YouTube mpe nazwa nga mbongo te. Na ki analyse na nga nde nasalaka analyse na. Sikoyo mponi bino ta théâtre bolinga mibala bato? Bata théâtre? Bo mibala bato so ayo olinga moto ya théâtre, moto ya théâtre sa ndeni. Asere tobisa biso yela ba raison. Oh, mais nalobi boye, soki laba nde moto alingaki mobali wana nde elingaki koma mabe. Mais papa, papa nga mokolo, mais Marina wana mpe mokolo na wana papa abino te, andeka mabe te. Ponga conseil na ngaka nyonso ezaka mabe, conseil nyonso yango ezaka mabe, mais na ndenge mabe te. Natali elongi ya papa Claude, aza mokolo. Eh, papa basimbi na bango yala papa azali na mikolo ye moma. Sikoyo eloko elekeli nga, oyebi na vie na ngai, ntango na banokola naloyeba kaka ke bafille oyo balata balinete ya vie claire baza bafille sérieux, batonton balata balinete ya vie claire, balinete ya miso, baza batonton sérieux. Mais lekeli ngai, namoni ke non, un certain Marina abimaka na papa mo boye, mobali ya bato, mwasi naza na kini. Et puis na baebela basérieuse oyo ngai namonaka, sérieuxité oyo ngai namonaki na ebela français oyo alobaka, et puis likolo nango lunette ya vie claire, manzoka na tatana, et puis likolo nango tatana kobenga mpe papa na koko na logique. L'amour n'a pas d'âge. Moneti papa na wa botala mata. Papa babotala matope. Abotala matope. Oyebi likambo yango te, na rappele. Toke kasi, d'accord. Ozo comprendre? Yalaba vraiment semblaki eza te ke o naoloba na ndama mponga nyonso ya ngai ezalaka mabe. Mais eza kotula te, tindi yalaba savon. Bon, ekozala mpe. Oncle gangeli ete ndenge alingi obaya bato. Na oncle. Oncle nde po asurveillaki. Ye azala ndoko surveillere. Yo landa émission te. Na age nde mokolo bo aza oncle atiela boyi. Oncle agangelaka. Non, non, mais oncle, oncle botolingi mobaya bato. Omwasi aza Kinshasa, azolukise makasi mokolo akokende kuna nini. Na kabakaba. Akokende kuna na kabaka bango, totosala surprise, otala yango te anniversaire. Ya anniversaire, oui. Naza natala biloko na bango te, naoloba boye mama mingimingi kandakanda, mama. Na sans frontière. Mingimingi kandakanda, toko ta sans frontière wana. Okange kuna. Mingimingi kuna, okange baplace wana mama. Napesa adresse te, mais naoloba kaka adresse, naopia te, mais naomilobela kaka. Biso babika sans frontière. Sans frontière kuna na malewa, mingimingi mpe na kandakanda wana na bureau, bureau kufa. Bureau, bureau kufa. Bureau ekoma nini, ekoma nini na Nyonso kaka kuna na sans frontière, mais kekangi kuna na sans frontière, oyebi kota kota kopo kipwanza. Yaya, bakokangisa yo mama, tozaka mpe monoko. Explique nde adresse. Est ce que yo confirme mo eza esolo yala ba c'est une fille sérieuse? Ya lunette ya vie claire. Castel Mopanzi. Yaya asengi songo na nini o na Yuzi. Na Yuzi, ah. Castel. Yuzi. Yuzi. Papa. Français, papa Claude, oncle. Mama, kuna kaka otala wana biso wana soli boyelango bien, yelango nzela stade de martyr, opusani boye. Me balinga mpe mibali bato solo mpenza nde bamonana wana, seke ya groupe na bango bakabakaba. Yaya. Pakaba kuna pa Dani, oyebi kaka pa Dani. Pardon, Dorcas. Tosuka. Pardon. Ivo banga mabe, bangaki mabe. Yaya, pardon, nabangaka na ngai te, ngai bangaka Nzambe. Mais toyokaka mida elaka biso na ese pa Dani. Nalobi ye pardon. Tina ndenge mabe, tina nalobi ka seke bango nyonso balingaka embala bato. Nabi boye, Dorcas, na buta théâtre mami na ngai, soki okuti bafille sérieux kuna, okuta bango sérieuse plutôt, okuta ta trois oya sérieuse. Wana bazalaki balesbienne mpe te? Nakoyeba nde nini yaya? Bakoyobi sérieux soki ba ya sérieux so balinga mibali ya batémoin. En tout cas maloba ezokima ebima te, nazoboya bato ya commentaire. Tala bokoma ozongisanga ndenge osala émission. Te, ebima. Bozobloke vie na nga na bamama ebele ya sérieux, sérieuse baza te. Likambo fo tosenga délivrance. Oh. Ata baza sérieux, peut-être baza te. Na baza te. Banani? Yo nalobi bon. Banani? Sérieux, Liza mpe azala mwa tonton mwa ya bato. Bon, natambola na ye te, nayebi vie na ye te. Po alire tomona on dirait. Lokola mama oyeli biso déjà tonton Claude, oya mpe na tonton mosusu, mais naopesa nde papa naza mokolo makasi. Te, mobali amona pas d'âge. Papa naza lokola Abraham, ye soki azobima lokola nani oyo mwa mosala ya Sara wana na Agar. Ozomona ezosimba mpenza te, ekole te. Abraham abima na Agar ndeni? Abraham abima na Agar mpo Sara moto ayebisaka ya bima biso mwana ya promesse eza epai ya Agar. Magar azalaki boyi. Merci. Prenez d'abord cette image, après on revient tout juste après. Nabi est blessé, ouais, et choqué, mais tout on tout tout juste après. Baloba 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 balembe, oh mamoyo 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 mayele luta ye, oh mamoyo mwindo ya ngolo e Delvikanie. Merci beaucoup Rishi Watumwa, Washi Matondo, merci Miss Lolo. Oui. Vidéo oyo tolandi mpe ya baseki fort. Komona ya Gabi soki azosekaseka avec appétit. Et puis eza logique koseka ya Gabi, nga nazwi yango mabe te. Komona batata mibale, bapère de famille avec des alliances na maboko, koadore motu mo, epuis moto yango ayoka sentiment aire baza koadore. Eza esika manga namoni ke théâtre ekufi. Oyebi eloko echoke nga makasi na bango mibale? Naotala classe nyonso Gingombe akenda otanga na ina. Classe nyonso, pardon, Gingombe, excuse nga mpo nga maloba na nga ezalaka kaka mabe. Loba na yo, osa oyo loba na. Aza makasi, nabengaka ya Bobi. Imboyo abeta. Nabi nakobengaka ya Bobi. Classe nyonso Gingombe akendaki kotanga na ina, mpo na suka nango akoma mokala ya tata libumu nene boye na Serge Mwembo. Non, pasteur patron, tu m'as déçu. Vraiment. En te voyant comme ça, oza na temps ya kosalela Belfi nzembo wana teke mwindo ya ngolo likolo nango kaka mpo boflate mwana bato apia bino mbongo. Eza malamu te. Biloko bino bosala oyo eza malamu te. Bino bobomi théâtre likolo yango. Ntango na yo oloba bana bato biso tobomi te, eza bino. Bosi mabumu wana lokola bato bameli nguma, botielisi yango boye, mwindo ya ngolo efikati. Balinga balela. Kabaka balingaka bongo. Wana eza histoire ya le corbeau et le renard oyo bavie oyo basali ebele. Kotanga ogingo bakenda kotanga, François aloba po asala mpe bamaître de cérémonie, asala ba MC. Oyebi koyokisi nga soni, oyokisi nga soni. Bino te, bana mikie bakosala neti Prince matoi mikuse, akoki nde kosala po Prince atanga te, ayebi na ye kutu ata kokoma komone te. Eza logique, mais bino mibale wana te, bamarie, bapère de famille, likolo nango mpe boya mpe na bato oyo mosusu mpe bobokolaka. Donc bobokolaka bango nde na mbongo ya Belleville. Boya mitema mabe. Yaka biseka bango susu. Esopi bango, mais théâtre ekufi. Nga mpe namoni théâtre ekufi. Ezala ezala na bomoi. Théâtre, moto azolinga azongisa wana ntango moke eza sila te, bazokotisa ngo na bamonde international. Théâtre ezala su na bomoi. Théâtre ekufa likolo ya bacoterie, likolo bato bandaka kokende kodorlo te, kokende kolala kobondela Bellevie mpo na kaka kinga kati nde théâtre ekufaka ti. Ezaka ni bongo. Yo kasi bato nyonso tu batikala lelo kolinga Bellevie, batikala bakoma kolinga na hypocrisie ti babanda kolinga liboso bongo mpo andotya bakombo na bango. Epa mama Olive. Ndo bandomona bango, Belfi Kanzila patrona Belfi, bozwa koma monene bolatisa motu. Lapa bayimunanga mwana oyo mutu eleka bino boya mutu te. Eh, yaya, est ce que makambo ya mutu toya olobela ngo ana te? Écriture devoir ka devoir ka moko. Sila l'ivoirienne ti lelo moto alongola défi aza te na bango nyonso to wana oyo babibengaka. Yaya, biso nga na neti nga nayebeli na role olela ti. Jésus alelaka mbala moko na bomoi boye. Ntango alela, ntango aleli, ntango nani ake kosekisa camarade na ye, na ntango ake kobondela, motoki ekomi nini, makila ya suka nango. Yesu alela likolo ya nini oyo avant baboma ye: "Eli, Eli, lama sabatani, pourquoi tu m'as abandonné, mon Dieu, mon Dieu?" Mais ezaka te que chaque jour faut pleurer. Olela nini? Motu mosusu bakoza mpe asitumuka trop na vie, ekoma so bapesaka role. Est-ce que ndenge asalela baartiste Akomolela, akoma koregretter vie na ye. Ndenge asalela baartiste comédien, eza mpe ndenge asalela famille na ye? Kosala baartiste ya comédien neti Ndenge akabelaka. Neti baserge nde bayembi bongo na Gingombe, base mosala. Benga ye papa. Papa ona. Papa azo kose respecter te. Ngai nake kobenge papa, aza papa na nga, papa na nga. Nabi papa na nga komoni Serge to Gingombe, bango baza bapapa na nga. Oh, baza bayaya to ya biso mpe tokozala bango mpe. Ngai neti ngai naza mokolo na bango boye, na mokolo na bango, bango nde faut babenganga mama. Yo kende otinda nga nabenga bango papa ndeni? Age na nga bayebi yango, ya bango nga nayebi. Gingombe. Eloko ezolekela nga ka classe, bapara Gingombe babebisa mbongo ya baétude pour rien. Baba amelaka. Amela yango makasi. Ye mpo oyoka bali lopipi. Amelaka yango makasi, amelaka yango, aperdaka te, asotaka babordure, amela yango fort. Nzekasa lopipi. Et puis na théâtre nde eza boye, bato ebele babaya biloko alo ndima te. Omoi apeyaka elongi ya moto aserie, mais so bokutani mpenza kuna nde bobeta lopipi wana, ondimi te. En tout cas baza ebele. Na théâtre bato ebele mitebeba. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe entre ya Gabi na Mao? Bon, na nde nalandi émission, nayebi mawa alobi te mpona ya Gabi. Nayoki kaka ndenge ya Gabi azodéclarer, alobaki alobaki mama boy yango, mama bengana ye. Wana makambo na bango. Bato nakendaki nga kati, nga nayebi nga na nakendaki nga kati te. Donc mama bengana ya Gabi. Kombo na nga ata na kwako ebima te, ata na kala oyo ebima te. Donc nazaka ndenge moninga na vandi awa. Yo nayebi mama bengana ya Gabi. Nakoyeba ndenge Dorcas na biso, naoyeba ndenge mpo Dubai tomona nde ya bato bakendaki, bato bakendaki Dubai tomona mawa azala te. So mawa ntango aolobaki mama bengana ya Gabi, bon, ye sikoyo basala ye ndenge. Eloko ezolekela nga, jour nakenda kotourner pa tonton Hervé, nakutana na mawa na ya Gabi, baosoka kitoko. Et puis likolo nango ya Gabi abimisi yo, bakendaki kowela makambo ya tournage na mbanda na ye Viviane. Ye mpo yoki yango. Mais ngai nayebi ke Viviane azalaka mbanda mauti, nayebi yango lelo te, mpo Viviane toyebi kazali camarade nga. Viviane wana ya Johnny aofandisa ya Jani, aofandisa ye epa na bango. Mao na ya Jani baofanda mpa bamao ya bamao, mobala ya bamao azala mutambongo. Mais sikoyo Viviane baovandisa epa baya Jani. Ozobeza makasi. Zemi te, nini te, bakekaka botika ba kitoko, ezalaka kitoko, makambo elekaka na poto, mutala zemi te, eloko te, baketike mpa bokilo avanda. Mobala yango aza mwasi te mosusu na ndako. Et puis so likolo yango, so mobala alali kuna na ntongo, ayo otikela mbongo ati ezalaka. Ezalaka te. Quelle bassesse! Mais naza message moko bakuku batindi, balobi balingi komona su Gingombe na kati ya SB te. Sila azwa lisusu Gingombe. Gingombe bafingaka Sila, alobi ke histoire ya Bellevue oyebi yango te. Aloba boye, atourna na SB, amona penya te ke place akota, ayebi nde kojouer te. Eloni Gingombe ajoua, abi atourna na, alobaka bien mpo nalandelaka maloba ne très bien. Atourna na SB, amona mpenza texte ya makasi te oyo bakoma ke oyo esalaka ye Gingombe alela, amona te. Mais na kuna pa Bellevue nde bato basalaka batexte ya makasi, écriture ya makasi. Bagingombe, ce sont des flatteurs, badépendaka na moto azoyoka bango. Likolo nango na age ya Gingombe, ye soki azalaki mpenza moto mayele, akosa mpe ya ye moko oyo azokende oyembela mwana moke boye na age na ye boye, akosa mpe bafilm na ye mo mpe ekota. Azwaki mwa makambo ntango nani akufaki awa, nani, Sans Souci te. Poudre de chasse. Azwaki mwa makambo, mwa chaîne mpe ekoma mpe kotalama. Eh, mais ta tala bato badépendaka na baparasite. Ce sont des parvenus nde baye kobebisela biso théâtre. Yo za mokolo yaki ngomela mpona monde théâtre. Nayebi te. Te, na surtout na mwana nzonzi, yo ya mokolo na ye. Po ye sera na jouer ne pas souci, yo oza déjà okoti na banzonzi, ye na akoti te. Mais faut respecter nga. Yo aza ngo, ye aza bato baveni na YouTube. Baparveni. Yo mokolo, yo asede ti. Nga sede. Amokolo. Franchement, kotala ngai eloko elekela ngai na ba age na bango boye, yaya pasteur Pato, mandefu etondi na mbele na matama, eza ya pembe nde moko na ya Johnny. Est ce que ya Johnny mpenza akoya oyembela mpenza ata ndenge ajoue na SB wana, ayembela Sila? Jamais. Mpona nini biso mo tomisisa respect neti boye? Yebisa nga na boye, mbala moko respect eza su te. Vraiment, omanki bango barespect. Mais même mikolo na bango mo bamanke bango, mpo baomona tala mikolo boye boyebela Belvi mwa moke. Bango mo bapesaka ye baforce, bango mo baencourageaka le mal, mpo neti bango baza mikolo, baza bato bakopesa conseil. Mais je regrette beaucoup ya Serge. Bango baosepela. Franchement, na regrette makasi. Bango basepelaka, kasi séparation wana esalaka ke bango bayokana ti, mpo so bato to bazongani esika moko. Po Omar azojoue kuna, jamais adora Belvi. Oui. Bobo jamais adora Belvi. Abana ndenge nini? Abana ndenge nini? Ya Lulu, tonton Lulu. Jamais. Bato babai na finga Piero, baya oyesanga mafinga na finga Piero, nayaka kozongisa ye na bilikambo deja mwana sasa akufi. Totika ama mwana epema na kimia. Bato kutu oyo bayaka batongaka Piero na matanga, butu abimisaka actualité yango, ngai nayaka nalobela bato wana mabe. Mais naokama na commentaire, baloba ngai nafinga, nafinga place nini te. Yaya, nakomi nde kochange malemi malemi mpo nayoka conseil. Ndenge baosala be, pasteur de la foi azomona te. Yaya, pasteur de la foi alobaki, aloba lisu, ah, moto afuka bali kwa cher, asengi no pardon, boboye wana elakisi bayake non, tobona biso pardon oyo basala wana, bamanka pasteur de la foi respect likolo nango. Bango mo babanda mpo biso oyokaka ye. Nga kutu, malgré naboyaka na nga mpo nayebaki ekosimba te likambo, namona vision de loin, namonaka de loin bato baye o na neti eloko oyi butu asala o Sila limbisa ngai. Ya hypocrisie. Ya hypocrisie. Mais likolo nango nasepeli nde afingi Prince matoi mikuse, esali nga plaisir. Merci beaucoup. Aswi mbwa, oyebi kaka bango na bango nde baswanaka biso. Tokomi na suka, obwaki da bato ebele, donc tokoclôture. Ozaka dako, sokomi kostresse ngai, nakoma marie pamba, nakanga nakanga los. Okolongola perruque, bafinga elongo mabe pamba, tika, okolongola perruque, bafinga elongo mabe. Dako, soki namonaka na suki okanga boye. Bete presque ezalaka nango peine de mort eza na yo. Pardon, presque so afinga elongo mabe bongo, ye aza ndeni? Prince, t'imagines ke bakenda matanga koko ba Prince, mais kombo ya Lwamba te, ebima kombo mosusu. Prince akenda koyiba na bakoko ya baninga. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Peut-être deux personnes vont te clôturer. Loba moi suka to clôturer. Merci beaucoup, Miss Lolo, Lolo de la presse. En tout cas, vous aime tellement. Tolingi bino ya trop. Bo partager, mission, bo commenter. Oshi kotyalonga te mingi caméra te, tya kuna otala moko. Ngai na bato so combien nakomi koécoute nombre de personnes mpo kaka nazalaka cour. Bokelaka papa Alain esili. Papa Alain kaka, ngai nasengi, ngai nasali demande na papa Alain, na papa Alain okati ye. Nakobwaka te. Na papa Alain, na papa Alain, na papa Alain. Ah, papa Alain Mundala, nga apesi na mboto ya Mundala. Ah, tosuka baba. Ah oui, lelo na ville province ya Kinshasa, solution eye mpo na mituka na bino. Tunanga nini, mwana mama? Établissement Force de Dieu Fordi ya Big Boss Pichu Mondonga, la force tranquille, bayeli bino solution mpo na bamituka na bino oyo emwangana, eza na matutu. Établissement Fordi atieli bino débosselage, peinture mpe fibre. Awa soki otiki mutuka na yo, kende kolala pongi ya babebe mpo ekozonga elengi na ndenge akosakana te. Se pelase na se pelase, awa na établissement Fordi baza na rapidité na ndenge akosakana te, ni le par ailleurs. Côté mécanique mpe électricité, basalaka marque nyonso ya mituka. Ata mutuka na yo ezwi panne ya ndenge na ndenge, osundula établissement Fordi, bakobeta yango dada. Otuninga établissement Force de Dieu ezwami wapi? Hey, ozalaka na Kisasa te? Yoka bien, ezwami na avenue Farage numéro 61, direction Chamba mpe Gambela, na commune ya Kasavubu. Oza mobimba, établissement Fordi, yo nde papa na bango na domaine ya débosselage, peinture mpe fibre. Tala, établissement Fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa. Établissement Force de Dieu, kidakadaka nayebi so gu keyo.